Abonné na biso tout ya Carrefour des Stars TV. Carrefour des Stars TV nde makambo. Abilengi ya solo. Là je vois directement la patronne, la patronne, la patronne Mimi ya Lemba, la canadienne. Autrement dit maman sociale, ye nde makambo. Charge. Je vois aussi mon réalisateur que j'aime beaucoup, Dave Tebra. Dave Tebra, ye nde makambo. Montréal, Montréal, abisanga na ba couleur bien moko. Ah, Montréal. Banda na ngwende na yo. Merci na bino tout boza branché na émission bino tout bolela Showtime avec Jessica Wanga Siko Carré, l'actrice qui domine. La reine mère qui gagne. Ngande makambo aboya sali mokili na ye, la problématique. Merci na bino tout. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Awa nde somo. Lelo naza na esengo. Eyebisa bino na partage na bino mwa sujet oyo esalaka nga mpasi, esalaka nga mpe na mpasi makasi tema nga naza na nga wana avec Mimi Alemba la patronne. Nazala nga bainformation abi te Jessica lobela no likambo nga babi non shota emetalama trop na bino loba no likambo yango. Sujet na nga lelo eza nini? Pourquoi basi bakoma ba lesbienne? Pourquoi? Suite ya ba déception oyo ezalaka nini? Toyeba nanu. Nana ndeko na nga mwasi awa emoka se présenter to ndeko na osoli na sujet oyo na to partage yango na ye. Eh bilengi Francis Matuidi na Australie ta bilengi ndenge ekoma na Showtime. Chantal Kiboka. Bonjour maman. Bonjour Jessica Wanga. Donc on s'est présenté ba ndeko na biso ya Carrefour de Star TV ba bonne na biso ba star na biso ba bien ba yeba. On s'est présenté pe singa na ya poto koti na kati ya sujet na biso ya lelo. Bon, bonjour, bonjour. Le bato tout bazui temps olanda nga kombo na nga Grâce Kiabu, eh? Merci eh. Grâce merci eh. Oh, Jessica Wanga, vraiment na esengo. Ni oyambi nga na plateau na vraiment. Na peine esengo. Maman Gracia, tokoyebisa biso eloko wana esala biso mapasi awa partout eza nango mais comment osala biso mapasi parce que tokoma omona yango pene ya phare à phare. Oyebisa biso non, pourquoi basi bakoma ba lesbienne? Eza suite ya ba déception oyo ezalaka nini? Oyo basi bakoma oyo pena mwasi pena ko akomi ne pena mobali abimi pena moninga na ye mwasi mais ye aomona kene ane mobali ezalaka nini? Bon, mingi ezalaka par rapport à ba choc ekoza azali na mobali ne moko abanda olingi makasi mais e mosusu makambo mobali ana asali akoki kosupporte esu te, ayini ne mibali abi na place ke nalinga moninga na nga mobali po sentiment nzoto esilaka te, eyakaka to lobi nayini mobali nalinga mpena na mwa mobali oyo tokomona na esu te, tozala na esu te, mais okanga ba sentiment na nzoto te. Sikoyo na place wana abi te mamu nalinga koma na nga ta lesbienne, nazwa moninga na nga mwasi to partage na ye ba sentiment wana. Moninga na yo mwasi, ozwa na moninga na yo mwasi ozwi ye quelque part esa bien te parce que sentiment nzoto yo moko olobi ba sentiment nzoto esilaka te. Bongo sentiment ya nzoto osilisa mpo moninga na mwasi mo te ke ozalaka bien, toza limité na biloko moko mosusu. Jessica Wanga, tala makambo eza mokili oyo ekozala mpe olingi moninga no mwasi ka sentiment oyo oyoka epa mobali oyoka mpe epa moninga no mwasi. Oui, eza normal, eza mpenza normal. Eza normal, eza anormal parce que moninga no mwasi ana biloko oyo oza nango ye mpe aza nango, mais mobali osimba yo boye otuma ba chaque de poule so moninga no mwasi donc ndesika donc eza mpenza eza terre à terre neti nga no toza boye osimbi nga mpena boye nayoki eloko te mais ekozala mobali moko olingaka ata asala mabe okutana mosusu mais so opesi ye ka bolingo obosani wana ya mabe otiki ye ozwaka sentiment ke moninga na mwasi mwa ata yo moko mpe na le problème eza nini? Yo pesa exemple ya biso mibale po biso mibale na miniti oyo tokosala yango te, c'est ça le problème. Mais bato oyo basalaka yango na miniti wana azoconsidere. Mwana mwa mwasi lokola ngai nde naza boye, akoconsidere ngai lokola mobali na ye. Nyonso oyo ngai nasali ye ayoka bien. Ata nasimbi ye, ye ayoka kaka bien. Na minute wana azoconsidere ngai ke ngai nde mobali na ye. C'est ça? Eza pasi. Baboleli oyo ya Carrefour des Stars TV. Boyoka makambo oyo. Nga pena emonaka so navandi natali pena boye. Na bino mboka na biso Congo awa ekomi nango so moto alingi na ye moninga ni mwasi baosala yango na bandenge moko mwa te ya kobatama place moko me na balibanda basi na basi baobalana, mibali na mibali baobalana, baozwa yango normal. Sikoyo kati ya nga nde naza boye pena boye navandi pena beso natali ngabi eske eloko pene ekosila te mpo badeception esilaka nango te na mboka, badeception ya bolingo ya loko eleki te, badeception ya mboka na biso Congo mpo esila nango te. Sikoyo yo namoni oza na ngambo ya baninga wana parce que biso mbeto ya basi, mais yo odefendre bango pourquoi? Bon, merci. Eza te ke na odefendre bango, naomitiani na place na bango po toyebi makambo ndenge ezalaka. Nga mpe naleka na baetape wana. Ah bon? Oui, etape teke ya lesbienne ya ke nazalaki na motu moko boye, nalingaki evi na nga mobimba. E mosusu apekisanga meme si na bacamarade na bami, nazala na bacamarade te. Ekoma bolingo, ekomaka ya biso mibale. Heure nyonso tokokutana mobali 14 heures ti 23 heures ya otiko na ndako. Sikoyo raisonne mwa mobali wana akutana na mwasi mosusu heure nini, baomonana ne heure nini, oza tellement na confiance na ye. Mais mokonga moko nakangaka ye boye, nandimaka te. Sikoyo na miti wana soki nazalaki heure mosusu nakomeli na bapense mosusu, nakomaki naza mpe capable ya kosala kilesbienne, naza capable ya kosala yango. Bon, eza te te tokondanaka bato te, tokondanaka kaka motu te ke oyo boye, oyo boye, oyo boye. E mosusu abetelo lisolo ya vie na ye, okotanisa mpe mai miso oleli. Eza normal, eza normal. Nga kopona ngai ye na mboka na biso bapermettre yango, basi na basi babala na mibali na mibali babala. Oui, c'est pas possible. Oh. Badeception mokili, badeception bolingo, quelque soit déception ya ndenge biso tu tokutana badeception. Eteke motu banda banda abotami ti alingi akoli, ateke akutana eloko moko ete esala epasi te te, badeception eza nango. Po ete mobali ya ndeka mobali fo koyeba ke non, ata nalingi nanga mobali oyo naopesa na ngai bolingo bien sûr, mais fo nayebaka ke nalingi ete ke non, mpo tokende ye ntina libala, nalingi mpe nayeba ke non, un jour mabe mpe kozala, mais mabe yango etinda biso te tosala n'importe quoi, tolinga basi na basi ebe mibali na mibali, eza bien te. Parce que na moto okutu alongoli na ye zemi, aosala ne lisumu, mais oyo wana ya lisumu makasi, eske oyebi? Ya lisumu te, Nzambe de akufa na ekulusu mpo na biso. Ya lisumu te, eza normal. Omoi sentiment oyo ozwa epa mobali, e mosusu moningano mwasi akosiba wata koleka moningano mwa mobali, eza normal wana. Eza normal. Mpo na ngai namona ngo normal te. Eza normal te na par rapport à quoi? Mpo kaka toya basi basi. Oui. Oh. Oui, est normal te. Na minute oyo mpenza tokokanga ta caméra biso mibale, tomeka na soki esimba te. Na osala yango te. Oui, na osala yango te. Eza normal wana. Eza normal te, parce que osala yango te. Yo obi biso mibale, mais olobaki biso mibale naza beto osala yango te, parce que tosalaka je wana te. Yo oza nango te, nga mpe na nango te. Sikoyo bao basala yango te, nga yo wana nango te, okozala na idée bango te ke nini ya osala yango, peut-être mpo okokoka te. Mais yo olobi na nga, koyebi na nga eza naza na posa na Congo awa bakomisa yango permis, bato tu bakoma kosala, bato tu te ekoma nango normal, babalanaka boye na boye. Mais na mboka na biso Congo awa tosambelaka makasi, omoni teke eza signe moko ya diabolique mpona Congo, ekosalama te. Ata président na biso na ndimi te ke apermettre makambo wana esalama, mpo eza anormal. Yebisanga non, sikoyo ntango bakoma po biso mibale awa tona biso tosala yango te, mais sikoyo bato wana ntango bakomaka bango mibale, bakomasi na mobali wana, ntango so bakomi na niveau ke non, do basala, do basala makambo na bango basalaka wana, do basala mpena ko bolingo na bango wana baosala. Balingi do basimbana bango mibale, bakomi bango mibale boye. Sikoyo yebisanga kote wana bayoka no nde bango mibale mabele mibale baza awa ndenge moko. Sikoyo sentiment ngo ezango nde naomona yango, bandeko, ozaka ya kude sentiment naomona yango eza na sens te. Yebisa biso no. Bon, question otuni ngai, bon, nayebi nde nakoloba te, mais le problème eza ke omoi ntango bosala bolingo na miniti wana, bokomi da mwasi na mobali. Seke oyo azwaki courage ya olinga mwasi, seke ye nde aza mobali. Ye pene moto nde akota mpe na kati ya bosala bolingo nde bosala na mobali na yo. So esengi osimbe mabele, okosimbe mabele, ye mpe asimbi yo mabele, bokosala tout. Esengi o asise yo, asa o akosise yo comme il faut, akosala ngo, akosise yo, akomisi yo mpe na sentiment wana ti bokoma mpe na niveau ke yo mwasi okozala na se, ye aza likolo na yo. Oui, oyoka mpe sentiment, okobwaka mpe. Onayebi biso vrai Jessica, ngai atala ye video, natele video wana, nazali na bon, esepelisa yanga vraiment. Ah bon? Oui, esepelisa mpo mibali bakoma osala biso mabe. Donc si je comprends bien, donc soki bakomi mpesi basala basentiment na bango to bango mibale basisanaka, donc yango wana pene moto ezalaka pene ematisa bango mpe yaso mafuta. Oui, ndongo natali yango, Jessica, nakoki te, nakoki te. Namoni yango eza normal mpo mibali balekisi mabe. Pardon, Nzambe ye moko ayebi le pourquoi asala yango lisumu, mpo so asala yango lisumu te, mais e mosusu tobala te, tobala mibali te, oui. Est ce que Gracia, est ce que oyebi kosise wana, eh? Est ce que oyeba sort nango? Sort nango eza nini? Même na baeglise, même na baclasse totanga éducation la vie, kosisi eza bien te, parce que omiton eza na place moko, place yango oyosisa eza na place moko, eza microbe. Malgré tonettoya yango, mais eza microbe, ezalaka na bien te. Yo ozwa sentiment ya osise monana mwasi, oyebi te ke yo moko okosa mpe na danger un jour mpo kobela cancer. Yo toyoka moto abeli na abeli cancer neti lesbienne nini oyo abeli abela cancer? Est ce que soki abeli, est ce que obimisa na miso ya bato ke ngai nabeli cancer mpona boye, nasalaki boye, nasisaki mwasi na ngai, nasalaki boye, ngai nabeli C'est ça le problème, c'est que eza sentiment, eza te ke bongo okenda motu, eza lokola bosala love na mobali na yo, yo mo osentir ke non, na miti oyo nasali. Non, mobali te, naosala love na moninga na nga mwasi. Oui, mais na miti wana komi mobali na yo, osentir ke ah, nde naoki osala love na ye boye, non, na sentir ke naa mabe, naki osala, naki kopase, nabongisa nzoto po normalement soki olingi okende bien kosibana na mobali na yo, il faut bongisa nzoto na yo. Jamais okokeke epa mobali boye obia banda ntongo osukola ye te. Elia nasukola ye na ntongo, comme naye nasukola ye na ntongo, nazwaka nakende. Te, mpo mobali na ngai naokende nga naobongisa. Sikoyo naokepa moninga na nga mwasi bo, bato bakutana, bakutani, balingani lelo, lobi première fois ayebi mambo wana te, alinga mesana, akende kaka boso mwasi basukola na ye te. Yo mpe omoni kaka bo bolingo ya mwasi na ngai nasimbe boye, moto ye moko okotela maladi. Tellement ke mobali so aza propre, obongisaka mwasi na ye. Ntango omoni eke ah non, tala ke osala boye, ke okota na douche, ke osukola, ke osala boye, sala boye. Soki mpe aza moto ya mayele, akotelemele wana te, kotia boye, nika boye, sala boye, aolakisa ye, oui. Odefendre bango makasi no video na otalaki wana nde moto esali kodefendre. Yango esali adefendre bango mpo mibali awanga, pardon. Soki bobaya na mibali. Nga mpe nde na boye, na baya na nga mibali. Okosala moko yango. So eye nakosala na nga ngo, oui, wanga wa mpe naoyebi biso vérité. Oui, nakosala na nga ngo, nakosala yango, eza normal. Olesa mwasi yango nde. Même.